Ma Mission TV, le miroir du monde. Bandela ya mibeko. Ndeko Zoe, oui, c'est sûr, balobi ndeko Zoe azosala, ndeko Zoe azotonga. Nde eloko congolais nyonso alingi. Congolais yo ozomona misala quand même oyo nazomona misala, oui. Bozoni yango te. En tout cas mpona misala, bravo ndeko Zoe azosala misala ezomonana na province na ye. Parmi ba gouverneur, Zoe azali kotia un pas na mosala ozosala. Mais ndeko journaliste, problème ezali lokola tolobi ke mibeko ezali, papa, yo ye ozosala mosala, mosala nyonso ezalaka ebandaka na projet. Ntango outi na projet, badéputé oyo baza, baza censé ya kocontrôler ye, bazoloba jusque là tozomaîtriser gouverneur na biso te, mbongo azosala ezowuta wapi? Ata so tobi ke Fayulu akozwa te. Nani? Fayulu. Ah, ndeko na ngai. Te, nga naotangela naotangela yo te, na bando otangela yo bato comme ça, yo oloba nani. C'est ce que je dis. Wana enfant produit, baparent deya bakwakisa ye. Fayulu, non. Baparent bakwakisa ye. Katumbi. Katumbi te, Katumbi déjà te. Jean-Pierre Bemba. Jean-Pierre Bemba te. Jean-Pierre Bemba deya na course kotanga nano te. Avec papa, avec loi électorale na biso, ye vraiment déjà tia ya entre guillemets, totie totie nano entre guillemets. Jean-Pierre Bemba. Oui, déjà les trois wana ici. En tout cas, mon vieux, je regrette beaucoup. Nazalaka na mwa estimation moko napesaka yo, mais ve nanga mokeba, obeti libanda biloko président de la République asali, descendre ya président de la République oyo asali ya koya mpona makambo ya zando oyo. Faut interpeller badéputé na biso. Tobebisi mbongo, tobebisi bavoix na biso ya kokende kovotaka. Mokiba asalini, alobi kaka ke non, vive la fraude na kati ya Union sacrée. Mais non. Azalaka électron libre là où makambo ekende. Ndeko na ngai, ndeko na ngai honorable Mokeba, ole kutu yo nde olela. Papa, omoni descendre ya président de la République na marché ya zando, eza soni mpona gouverneur, eza soni mpona président ya assemblée provinciale, le pasteur Godé. La constitution dit qu'il faut d'abord identifier les électeurs, il faut identifier bato oyo bakovote. Toyebi nanu ke, parce que omoni ntango tokokende na 2023, soki Tshisekedi agagné, agagné, bokoloba nini? O atriché, atriché. Mais awa bazoboya to respecter constitution par rapport à l'identification des électeurs. Basimba te, soki basimbi kuna, c'est-à-dire que eza bazolukela ye baproblème. J'ai même suivi ndeko moko alobi balongwe mpenza koto mpo bakende olukela kaka Zoe Makambo. Balobi délégation mobimba ya Union sacrée longwe awa eke kolukela Zoe baproblème. Ça, c'est l'immaturité. Tokende na ligne oyo ozolobela wana, je ne pense pas que mwa couche ya population omoni wana eza yango nde bazoexprime. Non, non, toyebi biso nyonso makambo ndenge ezalaka. Kone toza na politique mpona komanipuler bato oyo bazoluka ya kolia kwanga lipa, kobimisa bango na nzela ekosenga midi ya 14. Non, je ne pense pas. Eza kaka kie toza na biso ni contre ya babiloko ndeko gouverneur Zoe Kabila azosala, toza contre na yango te, mais juste tozosenga kaka keno atravaille na transparence. Mabele eza ya biso, mboka eza ya biso, on a besoin ya koyeba nyonso parce que Ayez du nouveau à Kinshasa, le complexe hôtelier Tremplin Royal sous Kanamasolo. Vous qui désirez passer des nuits inoubliables, l'hôtel Tremplin Royal vous offre un service de haute qualité, de chambres modernes répondant aux standings internationaux, salons et salles de bain bien équipés. Votre sécurité est assurée. Les portes électroniques et même un coffre-fort dans la chambre. Tremplin Royal dispose d'un restaurant VIP, des plats de différents goûts à un prix hors conquérant, de boissons de toutes marques accompagnées d'une musique douce. Ce n'est pas tout. Pour vos déplacements, Tremplin Royal met à votre disposition une voiture pour tous vos déplacements et un groupe électrogène industriel pour faire face à la coupure d'électricité. Pour vos cérémonies de mariage, de collations, spectacles et autres événements, Tremplin Royal met à votre disposition une salle de fête de 300 places avec un décor de couleurs selon votre choix. Nous sommes situés au numéro 23 de l'avenue Aérodrome dans la commune de Barumbu. Référence, stade municipal de Barumbu. Pour tout contact, appelez-nous au 081 570 78 00. 09 98 55 22 96. Et Salemana T, le complexe hôtelier Tremplin Royal, le confort et les nôtres. Sous Kanama Solo, chez Tremplin Royal, Kanoka Kae. Bonjour mesdames et messieurs, heureux de vous avoir nombreux. Liboso ya ba téléphone na bino, télévision, n'importe quel support médiatique ozolandela biso na ngonga oyo. Je vous dis souvent nga ba bino gloire boso autrement dit boso balcon, tu vois mon visage, omoni nga na liboso etandoke, ce qui veut dire qu'il y a du nouveau, ce qui veut dire que l'information a changé. Nous sommes là pour limiter les incertitudes par rapport à ba information, raison pour laquelle bomoni nga ba bino gloire boso mais une fois de plus nazali awawa pona tosolola makambo mai matali mboka. Mboka eza na ba information ebele, makambo eza ebele oyo il faut totalisa na bino population. Sur ce plateau, je ne suis pas seul, je suis avec bato moko baanalysaka politique et puis baoyo bazofaire partie na baparti politique moko. Je suis avec d'abord Christian Badibanga. Je crois que non, tosala na émission une fois. Cette fois-ci, beaucoup découvrir vraiment qui il est et beaucoup information na makambo nini oyo ya kopesa bana mboka. Je suis aussi avec Aimé Bidoya et je pense que non, souvent tozalaka zalaka na ye na baéchange na biso. Boremarkaka que non, souvent lorsqu'il y a actualité eza mwa chaud, eza mwa chaud, tolukaka ye mpona tomeka mpe kosolola. Sans plus tarder, basujet eza ebele. Boyebi yanga, nabombaka basujet au fil du temps ya baémission nde todéveloppera na basujet. Je m'en vais ya kobanda d'abord na ndeko Christian Badibanga. Ndeko, bonjour. Bonjour ndeko, boni? Malamu, boni yo, nzoto, santé? Nzoto kimia. Mbote mpe na bato nyonso bazolanda biso na moment oyo. Ndeko Aimé, boni nzoto, santé ndenge nini, baactivité ezokende ndenge nini? Kimia, kimia ezali, kimia ezali. Mbote na yo mpe ndeko journaliste international nde nabengaka. Napesi mpe mbote na balandi nyonso bazolanda biso na moment oyo. Kimia ezali, kimia ezali, parce que kotala mboka ndenge ezomemana, tozomona ke tozobima na kati ya bowumbu, tokomokende na terre promise. Yango wana nazali na esengo. En tout cas, nakomeka mpe kowumela te avant tokotala basujet na biso oyo eza mpenza ya makasi ya bozindo. Qu'est-ce qui se passe avec ndeko Zoé, union sacrée, au juste? Parce que on vous accuse, bozoluka nini na nzoto ya Zoé? Pourquoi boza na besoin atika place oyo azali wana? Eza nini au juste? Merci beaucoup mpona motuna na yo. J'espère ke mboka ndenge tozali boye, mboka eza na mibeko. Mibeko na yango ezali constitution na biso, mama ya moboku na biso oyo ekumbaka biso nyonso, ezali constitution. Alors esika oyo mibeko ezali, okoki kotambola na lolenge na yo te to na makanisi na yo lokola na zamba ou bien esika banyama bazali te. Esika mibeko ezali, batambolaka kolandela mibeko. Ndeko Zoe, oui, c'est sûr, balobi ndeko Zoe azosala, ndeko Zoe azotonga. Nde eloko congolais nyonso alingi. Congolais yo mpe ozomona misala quand même? Nazomona misala, oui. Bozoni yango te? En tout cas, mpona misala, bravo ndeko Zoe, azosala misala, ezomonana na province na ye. Parmi bagouverneur, Zoe azali kotia un pas na mosala ozosala. Mais ndeko journaliste, problème ezali lokola tolobi ke mibeko ezali. Papa, yo ye ozosala mosala, mosala nyonso ezalaka, ebandaka na projet. Ntango outi na projet, aobeti budget. Ntango osisi budget, nde okei na réalisation. Maintenant, mosala oyo ndeko Zoe azosala, biso kutu petit peuple nanu tokoki koloba te. Mais soki nanu badéputé oyo baza censé ya kocontrôler ye bazoloba, jusque là tozomaîtrise gouverneur na biso te. Mbongo azosala ezowuta wapi? Budget eyebani te. Donc mpo azotonga kaka bien, bakanga misu, bafanda, batika ya sala. Oh. Mais eza likambo ya kokamwa, ndeko na ngai, mpo bino tozalaka awa, gouverneur soki asali te, asali o azosala te, o gouverneur asali te, azosala te, azozwa mbongo ya leta, azolia, azosala boye na boye. Nazongela yo, ndeko Christian. Gouverneur azosala te, azolia mbongo ya leta pamba, boye na boye. Sikoyo moto akomi kosala, ekomi su problème. Bino union sacrée bolingi su te, il faut boluka boyeba soki azozwa mbongo wapi. Bongo soki mbongo ezouta kaka na province? D'accord, en tout cas, moi, je salue vraiment esprit wana ya koya. Koluka kosala eloko biso nyonso congolais torêvaka. Tozalaka na besoin banzela ezala malamu, tolingaka infrastructure evanda. En tout cas, c'est le rêve de tout Congolais. Mais cela n'empêche que quand azosala yango, il faut qu'il y ait elanda ligne moko boye, structure moko eza wana, parce que badéputé toza na bango, c'est pour contrôler baoyo bazosala. Papa, soki bakei kotuna quand même que tomoni mosala ezo évoluer bien, mais nous voulons comparer ce qui sort par Budget. rapport au budget, eza kokanela motu te. Hein? On veut juste voir que makambo ezokende ndenge il faut ekende. Mais bazoloba ke no, ntango mosusu bozolinga ye te mpo aza na kati ya Union sacrée te, c'est ça le Cette problème. culture là, cette culture là, il faut tobannir biloko wana. Il ne faut pas, parce qu'aza côté kuna, bakoki kotuna ye te, parce que soki batuni oyo, batuni ye mpo aza kuna. Mais quand on interpelle baoyo ya biso moko oyo baza ngambo oyo, pourquoi botiaka yango makelele te? C'est-à-dire que nous sommes sur deux poids deux mesures. Soki bainquiété de l'autre côté, ça va. Soki bainquiété mpe kuna, bondimi. Il ne faut pas chercher makambo nyonso e rencontrer kaka babesoin na bino wana ya koloba ke non, basimba te. Soki basimbi kuna, c'est-à-dire que eza bazolukela ye baproblème. J'ai même suivi ndeko moko alobi balongwe mpenza kote mpo bakende olukela kaka Zoé Zoé makambo. Ça, c'est Balobi l'immaturité. délégation mobimba ya Union sacrée longwe awa eke kolukela Zoé Ça, baproblème. c'est l'immaturité. Na kati te, ndeko, nabakisa mwa likanisi na kati wana. Soki mpe province etekami, yo oyebaka te. Na ndenge nini? Oh, te, parce que badéputé provincial bango moko bazoloba ke non, mbongo place ezobimela na budget oyo Oyo eza ya wana province. Ya province ezolekela bango. Baku ya bamontant oyo ezobima ezoyebana te. C'est juste koexpliquer. Yo olingi ke no, tofandi kaka, bolobi oyo ko te, gouvernement ou bien RDC boza na niongo ya motu fongolo pakala, ebandi kofuta niongo oyo ezanga motu na makolo. Ale okomisa o te, toyebi biso nyonso awa lelo tosoloba mama barwandais, barwandais, tout ça bakoti nani amemeli biso makambo barwandais? Kabila le père ayaki, aye na bango baaccord na bango bayokanaki. Ntango amoni ke abuse, lelo nde biso tokomi osubir. Mais lelo ye aza te. C'est de même aussi avec Zoé. Tu fais des dépenses, nani aza nsima na ye? Ande eloko bino bozoluka. Nani aza nsima na ye? Soki asaliki, alobi ke no te, un bon samaritain, mpo nalingaka mboka na nga mingi, oyo pendant 18 ans bakoka kosala te, mais akomi osala yango lelo au moment où son frère aza libanda ya masolo. Nde lelo akomi osala yango, kosala badepense oyo azosala na bainfrastructure nyonso ezotongama wana, etobetaka maboko. Problème ezali awa, ezali ke ndeko Zoe kotia boye te, parce que on sait aussi que non, eza problème ya compétence. Ntango mosusu yango nde ezozala, mais kodéléguer ata bato baadjoint bazali koya juste na assemblée, na perchoir ya assemblée provinciale, koexpliquer quand même population. Toza na besoin ya koyeba, papa, ozotongela biso province, c'est bon, mais toyeba quand même budget, mbongo ezowuta wapi, eza financé par banani. Est ce que eza likambo moko teke na se wana, likambo ezali ya niongo ou bien ya kolobi to ya Bino kofuta comprendre facture? bien, inquiétude na bino eza kaka ke no, mbongo nde boyebi te place ezowuta. Oui, non, papa. Mbongo, même si c'est l'argent des contribuables congolais, mais ça doit être quand même retracé. Bagouverneur nyonso to bambongo bazwaka na nini na bango, baretracelaka bino? Papa, pourquoi tous ces Ngobila, depuis boza na ye ya Ngobila, si atracele bino mbongo nini oyo asi azwi? Pose-toi la question, pourquoi tous ces députés n'ont pas inquiété leur gouverneur, il n'y a que lui? Tu vas me dire que tous ces députés qui l'inquiètent sont de l'Union sacrée? Non. C'est l'Assemblée générale, papa, ekutani, l'Assemblée nationale provinciale plutôt, bakutani, balobi que non, tozomona malamu te. Est-ce que bato wana nyonso bainquiété ye eza mpo baza bato ya Union sacrée? Non, eza mpo bamoni que bazokoka kosala corrélation entre oyo eza na budget na oyo ezosala mosala te. On risque yake kosala otongi makasi, mais babiloko essentiel osali te. Yango tolingi tomona que etikali combien, oyo ebimi eza combien. On peut pas tout finir dans l'infrastructure, on peut engager l'argent mpe na makambo mosusu, parce que à part kotonga nzela, à part kobongisa banzela, ebake bana mboka, il faut balia, il faut soin de santé, il faut kotanga. Alors soki yo olobi ke na motu na yo, tu prends tout l'argent, otie na infrastructure, tozotambola na banzela kitoko, mais tozolia malamu te. Ouais, c'est dans ce sens là ya koluka que non, soki tomoni quand même ndenge azo-orienté makambo, s'il y a de petites retouches tosali à revoir, soki eza nyonso eza nango malamu, on dit ok, vas-y sur le bon chemin, on nous t'encourageons. C'est ce que nous voulons. Mais koloba ke non, eza kolukela ye baproblème. Mais omoni te ke no, bokokota na contradiction na population ya nini wana? Parce que je crois que no, olandaki ndenge population batombokaki, batelemaki mpona kosoutenir ye. Omoni bozoluka problème na population. Bato oyo bainquiétoza bacongolais. Oyo ozobenga population, bato oyo bainquiété eza bareprésentant ya population, c'est-à-dire parce que population non, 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 il n'y a pas deux populations. Et puis toza na Congo, papa, toyebi ndenge makambo yango ezala. Ndenge eza wana, baponi badéputé oyo bazala inquiétude ya population. Bango bamemi yango nde nini? Badéputé wana balobeli ya peuple, bakei komona ye. C'est ça la procédure normale. Peuple wana, tokoki kokutana, toza 20, tolobi biso nde peuple, toboyi. Parce que na Congo toyebi baje wana. Je peux venir, je manipule 50 personnes, napesi bango, bobima, peuple toboyi. Papa, wana mpenza ya population nayo, omonaki 50 personnes, bato bazalaki ebele, babimi na nzela likolo ya mambo ya Zoe. Ti bazotelema, bazoloba Zoe moto azobongisa mboka, bino bolingi bokata yango kaka boye. Sikoyo soki bobomi, après province ezonga. On connaît la manipulation qu'il y a. Papa. Bakei kointoxiquer les gens, croyant que badéputé bazopekisa ya tonga, et pourtant ce n'est pas ça. Oyo badéputé bazosala eza te ke tomoni oyo ozotonga, ozobongisa koto mingi, tika. Balingi baretracer juste comment il est en train de fonctionner. Le budget était de combien, ce qui sort est de combien, on va où, etikali combien. Papa, ça se fait partout. Donc bino bomonaki bainformaki population mabe, mpo population batelema, balobaka bango baza na nsima Zoe. Ndeko Bosobe, oza Congolais, nabengako international parce que osala mosala na yo bien et puis oza moto ya terrain. Soki okita na terrain, tokende na ligne oyo ozolobela wana, je ne pense pas que mwa couche ya population omoni wana eza yango nde bazoexprime. Non, non, toyebi biso nyonso makambo yango ndenge ezalaka. Kone toza na politique mpona komanipuler bato oyo bazoluka ya kolia kwanga lipa, kobimisa bango na nzela ekosenga midi 14 heures. Non, je ne pense pas. Eza kaka kie toza na biso ni contre ya babiloko ndeko gouverneur Zoe Kabila azosala, toza contre na yango te, mais juste tozosenga kaka ke non, atravaille na transparence. Mabele eza ya biso, mboka eza ya biso, on a besoin ya koyeba nyonso, parce que lelo oyo institution bango lobi bakolekana, mais nous voulons pas tofuta babiloko oyo bango basali sans que biso bakolo mabele toyeba. Atonga na ye, c'est bien bon, mais koexpliquer quand même population ke non, oyo ezosalama, mbongo ezobima boye, ezobima boye, ezobima boye. Soki mpe bomoni eleki, eza mpo nalingi mboka na ngai nde natie mpe loboko na libenga ya salaire na ngai to ya mwa moko naza nango, mpo baza famille riche, nabimisi, nabakisi. Wana eza mabe te, mais ya koexpliquer yango, otangi yango, papa, nayebi te. Soki omeki kotuna bato basala na babanke, soki azosala mosala, baye kosala comptabilité, batali ke ya excédent ya mbongo, oyebi ke moto wana alekanaka na justice mpona koyeba ke eleki mpona nini. Mbongo bapesi yo province osala eza moke par rapport à misala. C'est même aussi avec notre gouverneur. Soki alekani na PECSHOA, bamoni ke no te, basali comptabilité, bamoni ke te, oyo dépense oyo ye azo engagé eleki même budget ya province, non, c'est tout à fait normal ya kointerpeller ye. Toza asala mboka na ye, aza libre. En tout cas, je crois que non, toujours continuer na émission na bino. Je m'appelle Gloire Bosobe, mon numéro yango wana soki na 76, soki kobenga ekozala malamu. JC Katende s'est dit déçu du discours de Jean-Marc Kabund. Papa, bato baotelema, baoloba eloko baboyelaki Kabila, bakopesa yango Félix na pete te. Minoko ezolobama partout. Pourquoi bozolinga bomanigancer makambo? Pourquoi ekomi yo non, si yo eh bon, tokokende na baélection, tozobanga te, mais si il y aura les élections. Donc UDPS, mambo UDPS atelemelaki lobi, lelo UDPS akomi kosoutenir, akomi koluka aleka na même schéma ya Kabila, akomi mentor. Gloire, en tout cas nalingaka tozala cohérent na makambo tozoloba. Il ne faut jamais chercher à faire dire à quelqu'un makambo oyo alobi te. Donc ozolinga osala effort ya koboya kocomprendre oyo alobi. C'est ce que wana JC Katende, oyo JC Katende asala. Je vous dis. Azolinga boya eloko oyo. La loi mère de la République démocratique du Congo, c'est la Constitution. Si quelqu'un vous dit que tokokende na baélection, soki alobaki que si seulement, na ndenge bozolobela, quels sont les préalables? Pour aller aux élections, la Constitution dit qu'il faut d'abord identifier les électeurs. Il faut identifier bato oyo bakovote. Toyebi nanu ke parce que omoni ntango tokokende na 2023, soki Tshisekedi agagné, agagné, bokoloba nini? Oh, atriché, atriché. Mais awa bazoboya to respecter constitution par rapport à l'identification des électeurs. À partir ya identification ya baélecteur nde tokoyeba que le nombre de votants baza autant, babillet eza autant, banani bavote. C'est comme ça qu'on peut repartir les choses. Alors ntango bozoboya lelo tobanda par ce que la Constitution demande, après lobi bokolobaki batriche, parce que on ne doit pas, mutu oyo as'habituaka na désordre aza mutu oyo aza na molimo ya Nzambe te, parce que désordre ezalaka na temps nango. Après moment, vous dites que non, désormais tokokende lisusu boye te. Donc pour vous, Jean-Marc Kabund a raison. Absolument. Et puis je t'apprends, je t'apprends, Jean-Marc Kabund, c'est parmi les rares politiciens à Congo oyo lelo soki makambo marché bien te, il sera le premier à déposer sa démission, je t'apprends. Je dis, je répète, Jean-Marc Kabund est parmi les rares politiciens au Congo oyo soki amoni makambo marché bien te, akodémissionner. Moi, je parle avec ndeko wana, c'est parmi les gens. Pourquoi monaka chaque apparition na ye na média esalaka baéclat? Il lutte mpo akokoma na point ya kodémissionner. Yango alingaka te makambo ekende na nzela oyo ekomema ye balobaki no a échoué. C'est pourquoi omonaka rigueur na ye wana. C'est quelqu'un que moi je respecte beaucoup parmi les politiciens congolais. Deux mandats oyo euti koleka ya Joseph Kabila, recensement esalamaki te, baélection esalamaki to te? Élection esalamaki. Yo, en tant que journaliste, tu préfères to continuer na nzela wana, tosala baélection na ndenge elongo bani? So tocontinue na nzela wana te, ce qui veut dire bozomettre élection ya Félix Tshisekedi en cause. Bon, nga nalobi boye: pourquoi bolingi komona changement na ndenge? Parce que so bobiki élection wana ezalaki mabe, ce qui veut dire que non, ce qui veut dire que ezalaki mal organisé. Changement na makambo ya élection te, pourquoi bolingi to bomona changement, tokoma kolia malamu, mboka etambola malamu, mais côté ya élection bolingi changement ezala te, mpo na nini? Non, si on veut le changement, cherchons le changement na ba nini nango nyonso. Il ne faut pas tokende awa tondimi changement, mais awa tondimi changement te. Pourquoi quand on veut makambo ya élection ekende na ndenge constitution elobi, ça vous dérange? Non, soyez juste, oui, soyez juste, soyez cohérent dans ce que vous demandez. Si vous voulez le changement, lokola tozoluka changement na makambo ya classe, tozoluka changement na makambo ya social, tozoluka changement na makambo, toluka mpe changement na makambo ya élection. Ya Kabila tosalaki biso nyonso, on était, toyebaki les circonstances ezalaki que bon, tokende nanu kaka bongo sans identification ya baélecteur. Tondimaki yango, on va continuer à faire les élections jusqu'où nango biso nyonso tomoni, papa. Papa, est ce que bino pinda UDPS lelo boza bato mpe ke non, botelema mpe boloba ke non te, tokokende élection te sans recensement ya Kabila ekendaki ndenge? Motuna wana eza malamu. Nga sikoyo nali nakota sikoyo na moboko ya kolobela likambo ya recensement yango, parce que les gens pensent que non, soki mpendaki lelo mpe tokómi na élection bo, tu peux me dire, na ndenge yo ofandela bosobe état que journaliste analyse, ofandi bolobi ke non, campagne yango oyo nano koabattre Félix Tshisekedi? Wapi? Te, na élection, élection boye ebandi boye, campagne, okoki kolakisa ngai candidat oyo akoki kobattre Félix na élection? Biso batuna biso mituna te, mais nakoyebi biso eloko moko, basurprise ezalaka des fois. Les gens pensent que c'est comme si tozokima yango ou bien nini. Non, quand on parle ya koloba ke non, il faut recensement, papa, recensement elingi oloba te non te na date ya élection ekóma recensement esila te. Non, ça demande juste budget. Nauti komona deya bauti kodépose, bauti komona président ya Assemblée nationale mpona kopesa bavote baloi sur budget ya kolongola, koépargne mbongo ya recensement. Ezosenga juste mbongo, parce que nous avons des chefs de quartier, nous avons des chefs d'avenue, donc bastructure ya makambo ya recensement ezali. C'est juste batie kaka budget, bakolobaki no te, na recensement nde tozosalela yango, tozosalela yango na 6 mois, ekosalama nango. Balobi keno te, na budget oyo batieli biso, recensement tosala yango dans une année. Bato bakoma koconditionner élection na recensement, pourquoi? Koconditionner te. Ntango yo ozoloba keno donc eza nde mutu nde azoloba te, eza loi na biso ya mboka nde elobi ndenge wana. Papa, ce n'est pas normal na Congo na 21e siècle oyo tozali lelo oyo, kotala Congolais, citoyen congolais aza na carte d'identité te ya koyeba oyo aza nani, oyo aza nani. Kasi moko ya bamabe mosusu oyo tozosouffrir nango lelo awa nde yango wana te. Papa, lelo oyo na Congo na biso oyo tomona boye, un citoyen congolais toza na carte d'identité te, vous trouvez ça normal? Et puis tokobanda kokende kaka boye? Non, il y a de certaines choses, il faut toluka na tozongana na nzela. Eza soni mpona mboka na biso, monene ya mboka na biso, tovivre na bacondition tozovivre. Et puis eza moko ya babiloko ozomona mpe tozozala infiltré partout, na bapoliticien toza infiltré, na la police toza infiltré, na bamilitaire toza infiltré, bagénéraux baka. Donc nayebi soki no baoyo bazoincarner baposte ya minene na mboka na biso, baétranger nyonso na, ça vient d'où? Mpona makambo ya recensement. Hein? Nous avons besoin que no tolekana na recensement, bayeba nani aza Congolais, nani aza Congolais te. Mboka ezonga quand même na nzela, papa. Tokokobana okende soki tozokende baélection, bacontestation na bacontestation. Maintenant, qu'allons-nous faire alors? Qu'est-ce qui empêche que non recensement ezosalama, mais élection ezaka organisé na bacarte électeur? Ce qui veut dire, so Félix asisi te, moto akoya après ya sisi wele mal. Gloire, en tout cas, moi je vous dis, hein, na mboka oyo, ata ndenge tozoluka changement na baforme nyonso, on doit savoir que les changements kozala visible tout soki l'homme congolais ne change pas. Oui. Papa, quand l'homme congolais n'a pas encore changé, c'est difficile. Tozalaka ere moko topesaka impression telle que tozoyeba eloko tozoluka te. Akolamuka na ntongo awa pa alobi awa, lobi a changé. La même personne qui vous dit des choses aujourd'hui, lobi alamuki alobi eloko mosusu. Moi je vous dis ceci, nazwi nake korejoindre nini nini point de vue na ye na minute oyo. Ndenge ozotala formation, classe politique toya nango lelo, est ce que oza sûr eza na moto akobattre Félix Tshisekedi na élection? Ata so tobi ke Fayulu akozwa te. Nani? Fayulu. Ndeko na ngai. Te, nga naotangela, naotangela yo te, na bando otangela bato comme ça, yo loba nani. C'est ce que je dis. Wana enfant produit, baparent deya babwakisa ye. Fayulu, non. Baparent babwakisa ye. Katumbi. Katumbi te, Katumbi déjà te. Jean-Pierre Bemba. Jean-Pierre Bemba te. Jean-Pierre Bemba deya na course kotanga nano te. Avec papa, avec loi électorale na biso, ye vraiment déjà tia ya Entre guillemets, totie, totie nano entre guillemets. Jean-Pierre Bemba. Oui, déjà les trois wana esili, eza mosusu te. Wana déjà nde oyo okotanga, nayebi nandimi te wana motu mosusu okotanga. Alors je dis, na contexte wana, tu crois que makambo nyonso bazoloba So Kabila zoni, so Kabila zoni. Ata yo moko ye azonga na ye, s'il veut s'amuser, azonga na ye. Omoni ke déjà totangaki ye te na yo moko, aye yo après. Donc ozosentir aza mosika, c'est-à-dire que aza na moto oyo akobanga te ke non, nasala boye po soki toke na élection. Soki bozobanga te, pourquoi koconditionner élection na On n'a pas conditionné. Yo oza mopanzi sango, tu connais le combat ya UDPS, l'état de droit, c'est-à-dire que biloko oyo nyonso tondimaki na désordre ya Kabila, c'est ce que nous voulons retourner na droit chemin. Élection tozali kosala yango sans recensement. Okuti Angolais, Brazzaville, nani avanda avote, ouais, okuti bapolicier bavote, okuti babulletin de vote euti na zamba eye basi bavote. Est ce que désordre wana ekocontinue? Félix veut laisser les choses na droit chemin, na rail. Oyo akoya akocompléter. Il faut enlever na mutu que biloko ya nini, recensement, eza lié na du fait qu'azobanga, azorepousser. Azobanga élection te. Ndeko na ngai, l'autre fois tosalaki na émission, nayebi soki non, Congo eza na chance. Pourquoi? Parce que c'est la toute première fois kozwa président abotami na ndako ya politique, akoli na politique, ti politique wana ememi na présidence, tandis que ba d'autres présidents tozwa balekana, oyoki moto abimi nulle part, aye na politique mbala moko président. Donc c'est un peu différence ya Félix na baprécédent na ye oyo balekanaki. Ya mibale ya kolakisa yo ke non, Congo eza na kati ya bon chemin oyo tozokende nango, ya kolanda na maloba eza ke non, kotala président aza na maloba boye, aprometaki biso akodéboulonner, aye mpona aza nano na étape ya kodéboulonner système. Nga na yo tokopesa ye raison ke no, lelo tomoni système eza déboulonné. Oyo bato mosusu alamuka baoloba ke no, baza na bango kaka no na Kabila. Continue. Wana distraction. Kuna kutu na komprenaka te. Kolo kombo mpe Lamuka akendaki, fallait bango batia tolala ndenge ka balala. Donc déboulonnage yango nde asali. Alors moi, ntango etikali, fo okomprenaka maloba mokonzi soki azoloba. Moni ntango awuti Nsele, alobi ke non, bozela gouvernement bachampion. Cela veut dire que mandat oyo etikali, y aura des choses oyo population akobeta maboko, parce que ezaka yango nde biso tolukaka. Alors que po tokóma na oyo tolukaka ya kolia wana, fallait que kobongisa basystème, makambo nyonso na kati ya basystème wana ezali mpe na makambo ya recensement na kati. Congolais fo azwa carte d'identité, papa. Fo toyeba Gloire Bosobi azali nani, ngai Yemebi Doya nazali nani, Christian Badibanga azali nani. Congolais, il faut avoir carte d'identité. Je pense que non, carte d'identité, eza malamu Congolais azwa carte d'identité. Mais mutuna moko eyenga par hasard na mutu. Est-ce que eza opportunité to eza chance to eza danger ya kozala ministre na gouvernement oyo ya Union sacrée? Na banda na ndeko nani. Est-ce que eza, on peut dire que eza opportunité, eza chance, eza risque to eza nini mpona kozala ministre, un ministre na gouvernement ya Union sacrée? Gloire, je dois d'abord te dire que kopesa yo fonction ya ministre ezalaka opportunité te, ezalaka eloko ya kosalela fête te, eza charge. C'est au Congo oyo Omona. les politiciens sans vergogne basali nommés, fête na ils ndako. se permet batie musique, bato bameli champagne. C'est une charge, papa. C'est pourquoi na régime passé, ils ont échoué lamentablement mpona biloko oyo. Mutu namona ndeko moko awa banome DG quelque part awa, amati likolo ya mutuka devant baagent ya entreprise wana, azosaute: "Toza na bino awa." Papa, imaginez dans quel pays. Je vous dis que kopesa yo poste ya ministre na oyo ya président de la Yebisa bango bao bazwi. Bokanisa te ke eza esengo. Oza à deux pas ya prison. Prison. Eza eloko moko bazopesa yo, mais singa eza nayo kaka pembeni boye. Je vous dis, omoni neti Ebele mpe na batango wana eleka. Attendez, yebisanga na régime passé, ministre nini bakangaki, batie na boloko? Yebisanga politicien nini ya makasi badetournaki, bakangi na Eteni ye wana, rapport ekotaki, eteni ye wana azokontinue kaka kotambola. Oyo bazoya, oyo bayebi bakoya na mode. Baoyo oyo, baoyo bazali. Baoyo bazotalanga oyo, je dis que venez na esprit ya koservir peuple congolais, obima na honneur na yo. Je vous dis, il ne faut pas chercher à salir votre carrière politique na esprit ya moyibi oyo. Donc na oyo soki obebisi, oke libanda libela. Vous êtes sali, okei, okei, donc yo kozongaka peut-être après 20 ans ya prison na yo, soki combien nozongi. C'est-à-dire, on a intérêt cette fois-ci de servir le pays, papa. Oye na secteur, Vision ya mokonzi ya mboka. Oye na secteur, par exemple, oh, hydrocarbure, ou bien oye na nini, bon, baprérogative na nga eza nini, baattribution na nga eza nini? Papa, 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 on te juge sur base ya baattribution na yo. Oh, oza ministre ya nini, qu'est-ce que tu as fait, papa? Eloko oyo, l'impunité a détruit ce pays. Omoni ntango tozali déjà na culture ya ke nakoyiba, nakei, ple juge akoya, nakopesa ye eloko, papa, ekomokoma lokola vie normale. Oui, ekomokoma lokola vie normale. C'est pourquoi tu vas voir que le président de la République s'est battu mpona kokomisa nanu justice indépendante. C'est-à-dire que avec une justice indépendante nde bokomona quand même que justice yango eza, parce que soki justice eza te, mboka oyo tokotelemaka te. Même la Bible dit: "La justice élève une nation." Bandeko na nga oyo bazoya baministre ya tour oyo, faites attention po eza Eza risque, eza risque. Est-ce qu'on peut dire que non, même question natuni ye, kozala na gouvernement eza opportunité, eza chance, eza nini ya union, ya gouvernement oyo ya Union sacrée, ndenge baministre na ntango ya kala ezalaki? Ngai, mpo na ngai, eza chance, eza mpe libabe. Na ndenge nini ya deux volets? Eza na deux volets. Volet ya liboso ezali chance. Déjà tozolekana na politike moko fatiai nango ya tami, hein? Tami, donc Bazotamiser yo. Donc sikoyo yebaki no, ntango bazwaka bino bisi climatisé, donc cela veut dire ntango bazopesa yo mosala oyo omoni ke okoki kosala te, olozwi mosala wana, obengi bana, kasi obengi banoko, Cabinet kaka, obengi famille na cabinet, famille. Ofandisi cabinet ya famille, olozwa baexpert oyo bayebi mosala, baaider yo, parce que on peut te banommer yo, mais ozwi baexpert, bato bayebi mosala wana, baza na domaine ya kosunga yo mpo okende liboso, otie bango. Mais ya biso ezalaka ozwi bana, kasi bana na nini, otie papa na ngai, ndeko ministre oyo ozoya lobi, ozolanda ngai, yebaki porte ya Makala Oyo azwi ezozela. déjà wana. Oyo ozwi wana, yebaki porte ya Makala ezozela yo. Komona lisusu moke ya kobakisa eza keno mingi bakomi kobangela yango, parce toyebi bapoliticien na biso, baleader na biso, bawelelaka bango bazala kaka na tête. Mais soki otali na banégociation ezosalama awa, na baliste bazopesa bato, bakonommer baleader ebele, bakimi yango. En tout cas. Pourquoi baleader ebele bakimi yango? Bakimi parce que bayebi ke non, à charge oyo bamona nga, nga leader boye, bakangi nga na osamba, lobi nakoti Makala. Mobulu. Mabe yango bakomotindika sikoyo En bato. tout cas, na mokuse, 30 secondes kaka, Kalev Mutongo, pourquoi asi atalisi bino dossier na ye ke non, ye aza barèglement, barèglement intérieur ezopesa ye baprérogative mobo? Pourquoi bozolandela motu ti ekóma na point ke non, bozokóma koluka ye ke non, akimi? Makambo ya Kalev eza kutu ya kolobela te. Na bandaki kolela kutu makasi, otuna ya Ngobila. Ya Ngobila. Parce que ya Kalev eza passé. Tolobela makambo eza présent, oyo bana mboka baza nango mposa. Namoni kaka na émission na boyambaki ndeko Mukebai. Ndeko Mike. Député Mukebai, Mike Mukebai. En tout cas, mon vieux, je regrette beaucoup. Na ndenge nini? Nazalaka na mwa estimation moko napesaka yo, mais ve nanga Mukebai, obeti libanda biloko président de la République asali, descente ya président de la République oyo asali ya koya mpona makambo ya zando oyo. Faut interpeller badéputé na biso. Tobebisi mbongo, tobebisi bavoi na biso ya kokende kovotaka. Mukebai asalini? Alobi kaka ke non, vive la fraude na kati ya Union sacrée. Mais non. Azalaka électron libre, là où makambo Ole ekende kutu bien ndeko te, na Mukebai ngai, apesaka ndeko na ngai position. Honorable Mukebai, ole kutu yo nde olela. Papa, omoni descente ya président de la République na marché ya zando? Ya zando. Eza soni mpona gouverneur, eza soni mpona président ya assemblée provinciale, le pasteur Godé Mpoyi. Godé Mpoyi, malamu ozonga na église. Eza soni mpona ministre na biso, ministre affaires intérieures. Intérieur. Parce que na kati na bango nyonso wana, makambo elekani na zando wana, ndenge toyo tomoni nga na bino, makambo président alobi na kati, makambo etali zando, komona ke assemblée provinciale na biso esala mosala te. Toza assemblée provinciale te. C'est pour cela président de la République azwi charge wana ya kosala mosala oyo assemblée provinciale faut esala. Président aye kosala yango. Jusqu'ils ont la volding tuka so bokobakisa biso une minute, pardon, nazongisela, nazonga, nazoya. Otiki nga na makambo ebele. Natiki na makambo ebele te. Nasengi bango bakisela biso 2 minutes. Papa, yebisanga, le président de la République est venu, eloko nini échangé par rapport à oyo Ngobila atiaki déjà liboso? Koya ya Place président bato mosusu bazoloba ke non, ce n'était pas important se déplacer. Koya ya président. Ka badécision Ngobila azwaki nde yango wana ye mpe azwi. Faux, papa. Nayebisaka yo awa, président Félix Tshisekedi aza politicien te. Président Félix azali diplomate. Donc ntango azoya, azomettre bino na kati ya donc aétaler bino. Eloko Exposé. président aexposer bango, abikeno te na ye, mpo ntango bokoyokaka elobi e basala motion contre Ngobila, obia basala motion mpona président ya assemblée provinciale, bocomprendre ke no eza bitumba te mpona kolakisaka baza baincompétent, bayebi eloko baosala te. Pourquoi kotala makambo Ngobila asali, akangi na ye zando, donc contrat moko na kati esinamaki nango nanu te, na kati contrat ezalaki nango te. Ba de député provincial ti zando ekangami bongo, Ngobila asali ndenge akosala, ye mokonzi. Nini échangé? Bointerpeller na bino ye te, badéputé provincial, bointerpeller na bino Ngobila te. Projet ya kokanga zando, okangi yango, marché, banani bazwi marché, banani bakotonga? Arrivé à Kosala président, délai changer combien? nini na décision? Arrivé ya président, atiki bango na kati ya piège. Président, tomoni même na basyndicat, atuni ndeko moko ya syndicat, alobi soki yo sikoyo na place ya Ngobila, parce que zando osi bakangi, et puis ndenge nakuteli yango, c'est impossible zando efungwama, soki yo na place ya Ngobila okosala nini? Azangi maloba korépondre. Donc cela veut dire liloba suka, président atuni Ngobila mosala ekobanda kan. Ngobila alobi na ye d'ici vendredi tozobanda déjà kodémolir. Batuni bato bazwi projet ya kotonga zando, balobi te président, soki kaka ndenge tosigne bacontrat boye, directement mondele azwa baexpert, baoya mpona kobimisa nini ya kotonga zando. Elakisi ke bakokoma te, parce que bajour oyo bapesi président, bakokoma te. Alors ta tokokoma na date wana, so bakomi te, nde tokoyeba baretombées na bango. Merci papa. Présidence ya président échange nini? D'abord Kalev Mouton, 30 secondes, et puis présidence ya président na marché, le grand marché échangé. Lokola ata na biso ekomi moke, je t'apprends déjà que Kalev na nga na yo toza bajuge te. Juge azosala mosala na ye ndenge elongo bani, akende se présenter ndenge juge abengi ye. Donc je ne vois pas d'inconvénient. Soki aza innocent, akozala épargné. Soki aza coupable, en tout cas, ok. Descente ya président na kati ya marché, papa, parmi biloko ebomi mboka oyo ezalaka non implication ya président de la République. C'est vrai, eza baattribution na ye te, mais ntango acroiser les bras, bato oyo baza censé kolandela biloko wana balandeli te. Qu'est-ce qu'il faut faire? Je dois jeter un œil. Napesi exemple ya Mobutu. Oyebi corruption, tozoloba yango lelo, corruption, corruption na mboka. Na ta Mobutu, corruption ezalaka na ampleur oyo eza nango te lelo. Pourquoi? Mobutu azalaki koya devant bamilitaire général na bango, aza wana, likambo nini eza, boloba, oyoka main libre ebandi. Esalaka ke motu nyonso azalaki na esprit ya koboya moyibi na baniveau moko boye, parce que président aza motu ya terrain. Nakoya boye, natali kaka ce qui se passe, ok, nazongi. Parce que 2000, je t'apprends, 2023 oyo nyonso ekosimba te. Ntango nyonso olobaki akei ye, est ce qu'il fallait akende? Soki nyonso esimbi te, okozala moto ya liboso kotuna ngai ke asali. Président de la République. Ye ndako ya kodépendre bilan ye moko. Bino kaka bajournaliste bokoya, ouais, asali nini, asali nini. Yango moto azolinga akende, mandat na ye ezala entaché te. Il veut assez que ntango aleki eloko dossier tel, soki azomona ezo avancement eza mingi te, aye abwaki coup d'œil. Ce n'est pas un péché, ce n'est pas interdit. Ce n'est pas un péché. Je crois que c'est par ici que tokomi na suka. Ndeko Aimé, merci. Moi, liloba ya suka. Liloba suka ezali kaka, bandeko, Kongo ezokende na voie moko ya bien ya kolongwa na mpasi. Bandeko, topesa président de la République chance. Baza mibale, misato te oyo bazosunga ye. Toyebi déjà, Congolais tomesani na makilia na biso eza ya kobeba na bacorruption, ya makambo ebele ebele, moyibi, tout ça. Mais tozwi quand même président oyo aza na souci ya population, oyo aza na regard vers la population. Biso mpe population, totia ye maboko, tozala lisu likolo ya liso ya kolandela gouvernement oyo ezobima. Moto nyonso akosala bien te, bic rouge ekolanda ye, makala ekoyamba ye. Nde biso oyo biso tozozala. Tokomi na suka, ndeko. Merci ya présence na yo. Okoyebisa peuple congolais nini? En tout cas, eloko nazoyebisa peuple congolais, il faut rester positif. Les bonnes choses s'annoncent déjà bientôt. Ngai, je ne vois pas eloko ya rumeur oyo ezotambola. Eloko eketaki ngai ezalaki plus rumeur ya ke UDPS azokima élection. En tout cas, candidat oko affronter UDPS na 2023, nano namoni ye te. Alors soki bazolinga kokende na recensement, c'est loin d'être idée ya kokima nini. Recensement, on peut faire ça de manière ya que ekei rapide mpe 2023 élection esalami. Alors il ne faut pas kozala na bapréjugé avant 2023 ekoma, ou bien nga nakolobaka eza fuite en avance, bobanda déjà des ordres en avance pendant que nanu eloko bobangela eza te. En tout cas, restons positifs, appuyons les, soutenons les chefs de l'État. Makambo ya bien ezo s'annoncer. D'ailleurs, makambo ya bien ezo s'annoncer dès que gouvernement ezobima. Tu vas voir les grandes lignes. Ye moko abengi yango gouvernement bachampion. Ezobima awa déjà, makambo ya liboso ekobanda omonana. En tout cas, merci, tout est bien qui finit bien. C'était bien votre humble serviteur Gloire Bossobe, autrement dit Bossobal. Mon numéro est Zawane Soukina 76, na 76. Sur okoma okobenga, opesa ba suggestion, non, ozala na besoin pour les capotes sur la maïma tali politique et kozala mabete. Tokutani prochainement. Ciao. Ayez du nouveau à Kinshasa, le complexe hôtelier Tremplin Royal sous Kanamasolo. Vous qui désirez passer des nuits inoubliables, l'hôtel Tremplin Royal vous offre un service de haute qualité, de chambres modernes répondant aux standings internationaux, salons et salles de bain bien équipés. Votre sécurité est assurée. Les portes électroniques et même un coffre-fort dans la chambre. Tremplin Royal dispose d'un restaurant VIP, des plats de différents goûts à un prix hors conquérant, de boissons de toutes marques accompagnées d'une musique douce. Ce n'est pas tout. Pour vos déplacements, Tremplin Royal met à votre disposition Une voiture pour tous vos déplacements et un groupe électrogène industriel pour faire face à la coupure d'électricité. Pour vos cérémonies de mariage, de collations, spectacles et autres événements, Tremplin Royal met à votre disposition une salle de fête de 300 places avec un décor de couleurs selon votre choix. Nous sommes situés au numéro 23 de l'avenue Aérodrome dans la commune de Barumbu. Référence stade municipal de Barumbu. Pour tout contact, appelez-nous au 081 570 78 00 09 98 55 22 96 et Salemana T, le complexe hôtelier Tremplin Royal, le confort et les nôtres sous Kanama Solo chez Tremplin Royal Kanoka Kae. Ma Mission TV, le miroir du monde.